Et si je vous parlais de la RDC, mon pays? Un pays aussi vaste que l'Europe de 15, 80 fois la Belgique, 3 fois et demi la France. Le Congo, mon pays, possède d'énormes richesses, la richesse humaine, la richesse du sol et du sous-sol. Et ça, c'est un paradis. Nasa fier ko sala congolais puisque na Congo na biso tozana nyonso toana ndunda toana makemba tu no sona sango posa tosana ngona katsa Congo. Babele na biso ya mboko etondi richesse. Ata likolo ya mabanga toza kolona komona biloko ekobota. Waya kolesa ba peuple wa mboka na biso kende liboso. Un pays aux vastes campagnes, des campagnes très fertiles, des campagnes qui peuvent nourrir l'Afrique entière. Et pourquoi pas songer à l'exportation de tous ces produits que nos campagnes fournissent grâce à la main de l'homme congolais qui est un grand travailleur capable de tout changer. Myself, I'd like to have a good job that can permit me to help others and even to work very hard that country can have a new face in the public, in the world. Le défi de la reconstruction est tellement grand que nous ne pouvons pas dormir sur l'oreiller, nous devons travailler. Pour nous les écoliers, nous voulons un accès gratuit à l'enseignement fondamental et une éducation de qualité pour que d'ici 2 ans, que chaque enfant sache au moins lire et écrire. Au cœur de ce grand pays, vous avez le grand fleuve Congo qui traverse tout le pays, du nord au sud, de l'est à l'ouest, avec une force extraordinaire. Je vois que nous avons le plus grand barrage hydroélectrique capable d'alimenter toute l'Afrique. Le pays a plus de 60 millions d'habitants. Dans ces 60 millions d'habitants, au moins 80% des jeunes gens. Nous venons d'avoir des élections. Les institutions démocratiquement élues sont en place. Il y a la volonté de prendre en compte les attentes des populations, la volonté de conduire les réformes nécessaires, la garantie de bonne gouvernance. Le Congo, mon pays, c'est un pays qui est ouvert à tout le monde. Le moment est venu. Il ne faut pas avoir peur de venir investir dans ce pays. Aujourd'hui, il y a un président qui est légitimement le représentant du peuple. Il parle au nom de tout le peuple congolais. Ce président n'est pas seul. Il y a une assemblée nationale avec des élus congolais, élus démocratiquement, loyalement. Tout peut réussir désormais au Congo. Ça peut devenir un pays prospère, un pays libre, un pays où il fait bon vivre, un pays qui compte en Afrique et dans le monde. Certes, le Congo est à présent doté d'un président légitime. Et plus que jamais, le Congo aura besoin du soutien de la communauté internationale. Accompagner ce grand pays au cœur de l'Afrique centrale, c'est quelque chose d'extraordinaire. Un pays accueillant, un pays où il fait bon vivre, un pays qu'il faut découvrir. Êtes-vous prêts pour accompagner ce grand pays? Kasamba
Eli de Bulungu Onzuka sisa tata Fernando Bila kabiru watunga bihemuna batu bamona Sina kabaka bayi kwenda kukutu mwana Asa munanga yetungisa hemuna tosakala yaba Tosakala yaba kwenu yetungisa batu bakutu bibangwana Ibya ubidimbo bifweni wasisa mkumbo Ibya ubidimbo bifweni wasisa mkumbo Sala bidimbo bonsu biga sala Museyika fuga kuna kenge betu mama Monsuka sala mafuta ka solo kuna mzinga Monsuka sala mafuta ki solo kuna popubye Bidimbo bekereka ibyawu bidimbo befweni wasisa Bidimbo basisa tifile fala kuna popubye Bandeko balandisisa bidimbu bomoni esika oyo bato batalaka bidimbu bayebi ndenge nini masole bandaka kosala nzela oyo ezolungwa uta Kinshasa tito koma Kikwiti lelo na telemi lisusu awa ndeko na cadre ya bidimbu toujours kosala inspection ya nzela oyo ezokende ti Kikwiti bomoni awa tona publication maluku Kikwiti yango oyo bandeko balandi bidimbu tozokende kotala ndenge nini misala ezosalema mpe ndenge nini makambo nini ezoleka na nzela oyo po toboyi koloba mingi bokomprendre no susi na biso za bidimbu etikala na mboka oyo ate eloko moko esalemi sisa bidimbu tellement ezaka aza kosala bidimbu eza kotikala bandeko balandisisa bidimbu yango oyo toza kokoba elongo mpo bokomprendre ke no sisa bidimbu eza kokoba mpe toza kocontinue na cadre ya bidimbu toujours bandeko balandi elongo na DG ya office de route ye nde tozokende na ye totala nini eza koleka na nzela oyo tozokende na Kikwiti ti na Bachamba kotala nzela national numéro 1 po nzela na biso ezozwa baproblème ebele ya baérosion epuis na kati ya Kikwiti nzela ekatani tozokende kotala makambo nini tokosala kuna na kati ya Kikwiti ndeni tokobongisa nzela Nakisangani mwana ndinga Tona vango Leopa Tusenka Litanga Moni to bandeko balandi tokuta na DG office de route na cadre toujours moni ke no ba konti office de route bavanda na bureau te bango nyonso bana nzela déjà uti boye DG ayeyo tozokende na ye donc bazovanda na bureau te totuna mpe DG akoyesa biso ye auti wapi mpe auti osala nini ndeko DG tomoni awa biso tozokende boye yo ozozonga boye totuna mpe outi nano wapi babiro botiki babiro bokomi otambola na mboka Kongo kawa biso toza bakonzi ya office de route toza bakonzi ya babiro te nzela yango ti toza na nzela awa azokende Kikwiti po atala baérosion ezosalama na kati na mboka Kikwiti ezobebisa nzela nzela ebukani yango azokende kotala totindaki deja équipe ya expert na ba entreprise moko pe oyo tosaka na bango mpo batala ndenge nini bakoki kosunga biso mais il faut quand même bakonzi mpe bamona yango na ye aza kokende po atala bato balobi bwino bolingo osala bongo mpo botambolaka mingi bafrais de mission ekotaka bovoyageaka non biso tozali mpo na mosala yango nalobaki awa te soki oza mokonzi ya banzela il n'est pas facile que ozala mokonzi ya banzela mpe ozalaka na bureau ndenge nini okoki koexplike na bato ke oza mokonzi ya banzela movandi na bureau mais po okende kotala banzela il faut tambola yango wana tozalaka na banzela l'année passée nasalaki 12 000 km ye déjà asalaki 10 000 km donc biso mibale 22 000 km eza mpona kosala bainspection kotala nzela bapo banini place makambo eza mabe yango wana toza kotambola eza te mpona plaisir mutango wa yala kikima wasala mwana mama mutango wa yala kidiambo wasonga tambo dele sisi bidimbo batu kumwena onzuko sisa tata bila kasamba Eli de Bulungu onzuko sisa tata Fernando bila kabiru watunga bihemuna batu bamona sina kabaka bayi kwenda kukutu mwana asa munanga yetungisa hemuna tosakala yaba
wasisa mukongo ibya ubidimbu bifweni wasisa mukongo sala bidimbu bonsu bigasala museyiga fuga kuna kenge betu mama bonsu gasala mafuta gasolo kuna ndinga bonsu gasala mafuta gisolo kuna popubye bidimbu bekereka ibya ubidimbu bifweni wasisa bidimbu basisa titile vala kuna popubye bidimbu basisa titile vala kuna tembwe ibidimbu ibya ubabasa mwana bana bangaibe sisa bidimbu ya bidimbu batu bokumwena mwana mama sisa bidimbu ya bidimbu batu bokumwena mwana mama sisa bidimbu ya sala bidimbu batu bokuzaila tamborele sisa bidimbu ya seleyo sisa bidimbu ekongule ngunga sisa bidimbu ya bienveni sisa bidimbu batu bokumwena sisa bidimbu ya akobase sisa bidimbu batu bokuzaila sisa bidimbu ya akobase sala bidimbu batu bokumwena sisa bidimbu ya M16 sisa bidimbu etangwa diele sisa bidimbu ya sisa bidimbu batu bokumwena sisa bidimbu ya ajeje sisa bidimbu ojukwe sisa bidimbu ya sala bidimbu kwanza sone sisa bidimbu ya sala bidimbu maoba kuzaya sala bidimbu sisa bidimbu ya akiru somida sala bidimbu sisa bidimbu ya sala bidimbu aigola tontokole sala bidimbu abana ba mama sisa bidimbu ya kuzayila yaya sala bidimbu kwenda Colonel Daniel Akisangani mwana ndinga Tona Vango Eopa Toussaint Kaditanga Eli Lekahemba Kuche Wabimi Mrekindimbi Azwala Mayanga Bernard Eli de Massi Demasi si kanda anabayaka umba yakashe kulu yaye amuntu kadi yatimkwe usafila bauko usafile bikolo yakakesa mpila Zona Donacier Eli de Kidiofa Sala bidimbu batu bakumwena Sisa bidimbu ya Sisa bidimbu Beya Mahoya kabidimbu Sisa bidimbu batu Sala bidimbu Sisa bidimbu ya Sala bidimbu bekerika ya batu baluzai Wakala katoni Sala bidimbu bekerika Akune besanda Wisa bidimbu ya Sala batu Tahana taka betu Tumbari ya Amani ngaki wotu mutango wa yala kikima wasala mwana mama mutango wa yala kiliambo wasonga tango lele sisa vidimbo batu kumwena onzuka sisa tata vina kasamba Eli de Bulungu onzuka sisa tata Fernando bandeko balandi sisa bidimbu bomoni awa tozali na Kikwiti esika nzele katanaki bana ya Kinshasa bayebi ke no trafic ezalaki lisusu te yango toye kotala eloko nini ezosalema awa na direction provinciale ya office de route awa na province ya Bandundu toza na DGA ndenge tolongwa ya Kinshasa bomonaki tokomi lelo musale bandi tozotala DGA amona ndenge nini misala ezosalema totuna ye impression eza ndenge nini DGA aomoni ba département na binoto division provinciale et sali musala oyo ya ko rambler bato ba komi koleka okolo bani bon d'abord na linga lo bake nzela e bebi parce que nenge conception de bosso et salamaki respect ya ouvrage nenge salamaki ezalaki te construction anarchique esali ke tongami pembeni ya ouvrage
et voie assainissement mai bouchaki yango mai ezongi na balabala yango ebuki nzela ndenge esengeli eza nsima na biso. Alors soki nayaki awa mpona tala soki misala ezosalama ekoki kosalama ndenge wana. Malheureusement ce que je constate c'est que mosala nyonso tosali wana ifo tobandela bomoni ke nsima na ngai esika mai ifo ebima tobe yango babus wana eza bouché batie remblé alors que en principe il fallait pour le moment bafongolaka nzela ya variante pour que mituka eleka so awa te awa basala misala. Mais tokotinda équipe moko mpo esala baétude précise de façon à ce que esika oyo bongo mais ndenge ezosalama boye ngai nasepeli yango mingi te kasi conception ya kosala yango eza te. Déjà tout na olobi osepeli nango te mais bandeko basali quand même mosala donc awa bolobi bobwaki mbongo to mosala esale mabe omoni mosala basali ndenge babenga les travaux de sauvegarde pour permettre juste un passage temporaire ya mituka mais population akikuti fa yibake nzela awa tokokanga ngo po misala ya minene salama ndenge esali boye non ouvrage eko persister na bambula c'est impossible. Bino mosala bosala ezaka kobwaka mabele to kosala banzela ya mabele mais beaucoup kosala eloko moko te ya makasi pont lokola eloko moko boye vanda libela ya babeton makasi ti tokosala ngo mais yo moko yebi que ça dépend ya mbongo mais tokotinda équipe on va recruter un bureau pour l'équipe na biso officielle pour ba kosala étude approfondie ici ko tokosala ngo nous sans tenir compte il y a ba contraintes mais ils vont nous donner plusieurs variantes après tokota la variante wana eza économique pour na ezala qualité coût ezala respecter déjà mosalo esalemi eza provisoire mais lelo siko soki mbula lisusu ya makasi ebeti nzelo ebukani lisusu to ekobukana lisusu bokosala nini bato baleka lisusu te bakoma pénaliser kishasa ezala pénaliser mpo na bino mbongo eza te à coup sûr soki mbula makasi ebeti lisusu ekobukana yango wana nakobisa bacolaborateur nanga basala makasi mpo prévoir déjà variante parce que ndenge ezali awa je vous dire que c'est comme quelqu'un qui est en agonie donc il faut absolument pour le moment basala makasi variante et fongama awa tokotinda équipe moko po esala baétude fouillée pour tosala mosala bon il y a quelques jours équipe moko ba chinois eyaki équipe des chefs de département na biso ya point josa ayaki pe na bandeko mosusu ya Afrique du Sud po batala ndenge nini tokosala mais misala oyo osala je répète eza provisoire c'est pour juste sauvegarder l'ouvrage qui sera d'ailleurs en fait totalement modifié. Maintenant là il faut que tout ça la pop sa priorité na variante tout ça la potacite tout na boye variante bandeko na fait moi matin variante wana ngo kaka boye tout variante pe kolia mbongo ebele koleka kutu musalo esalemi basala kaka variante pona mbongo kende pa non mbongo pona variante kolia mbongo makasi mingi na iso ningi wana ezalo kuta après auto kende kuna yo mona to fonaka nzela ya moke en terre et puis bitu keleki eza ekozo mbongo pe mingi bonguri solo di mileli kuyaya ni solo di bidimo bonguri solo di mahoyo kuyaya ni solo di mutango wa yala kikima wasala mwana mama mutango wa yala kijambo wasonga tango de sisa bidimo batu kumwena onzo kwa sisa tata bina kasamba Eli de Bulungu onzo kwa sisa tata Fernando bina kabiru watunga bihemuna batu bandeko balandi tokomi awe sika variante oyo DG office de route ibasala totuna est-ce que sika oyo DG a vraiment variante kusimba na musika oto uti et ça d'abord combien de kilomètres d'abord on a dit na que tozana kuluka est-ce que tu la variante o eza tracé à liboso totali to kotala pe mususu maintenant toujours des décisions té avantage il y a variante oyo ezana ouvrage dans la tambo côté pont ezaka mabele to fongoli ezala sans problème et puis ezape omoni pe sika to ezali nini environnement nango paysage nango eza bien to kotala pe ba variante mususu sika balobi il y a un ou deux ponts to kotala ngope alors sur base il y a beaucoup disons additionner les résiduaires pour nako bongisango voilà les décisions mais pour le moment tout ce qu'on identifié ba variante nyonso wana oza ya liboso total est-ce que soki bosali variante awa kana ba binzela obozotala
bamituka minene ekoka koleka po ekosambourbe te to voilà tozosala mpo na mituka ya minene eleka na bacondition moko ya malamu esambourbe te bonguri zolo limile likuyaya lisolo libidimbo bonguri zolo limahoyo kuyaya lisolo libidimbo mutango wa yala kikima wasala mwana mama mutango wa yala kilyambo wasonga tambode sise bidimbo batu kumwena onzuka sisa tata vina kasamba Eli de Bulungu onzuka sisa tata Fernando Bila kabiri watunga bihemu na batu bamona Sina kabaka bayiri kwenda kukudu mwana Asa munanga yedungisa himu na tosakala yaba Tosakala yaba kwenda yetumisa batu bakudu bibangwana Ibya ubidimbo bifweni wasisa mkungo Ibya ubidimbo bifweni wasisa mkungo Sala bidimbo monsu biga sala Museyiga fuga kuna kenge betu mama Onsuka salama futa ka solo kuna